Yeyo, mwana kimbanteke ya solo, papi mbuyimbenga, bakisela kaeli susu papa love, elongo na fondation fomumbe, bakitaki na bazi ya kimbanteke, pona kosolo la elongo na babazi na ye, ba papa, ba mama, bilenge basi pe mibali, bazalaki au rendez-vous, oyo azali bongo, candidat député provincial kuna na kimbanteke yenani papi mbuyimbenga oyo azali mwana kimbanteke ya solo akitaki deja pona ko préparer ba base na ye na mai etali maponami oyo ezali koya ya 2023 bo simba pe bokanga ba papa ba mama bilenge basi pe mibali bazanga kite pona ko répondre na rendez-vous ya papi mbenga. Ambiance ezalaki kitoko, bana kimbanteke basepeli pona komona molobeli na bango. Bokanisi esili, tete, papi mbuyimbenga, atondi sama kine esengo, pe alobi boye. Lero na eki prise de contact. Lero pene na eki na espri ya ki deputete, na eki na espri ya nata. Espri ya nata ki, na eki na espri fondasyon, fondasyon azama pou la kolide batu. Alors, yamona ye, pour tout ça, c'est l'esprit à la fondation, l'esprit à parti politique. La parti politique, la mission, pour le bagage, cause commune. Cause commune, il y a ici cause, il y a mission, il y a un sort. Il y a un sort. Donc, on doit travailler pour la bonne mort, il y a mission, il y a un sort. Pour la cause, il y a mission, il y a un sort. Mais il y a un sort. Mingi bazoya avu pouvoir a kimi a kebo sa famille mais biso que za la pote ba cause na biso bien sa za ni ni ba difficulté ni de za ngo ko ba su na biso ba difficulté la ngo ce qui nous a pas mené la leki to ko ken na même ba difficulté ba ngo to ke na ngo kuna ko changer sa la bana kimbanteke balobi bango nyonso bakosoutenir kaka mbuyimbenga papi moto mosusu te ekei.